Square. Hey. Hey. Ah. Allez. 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 Let's go. Sikoyo ebanzi mpe na kote mosusu bana bino mpe ekotaki. Toza vraiment na souci makasi mpo na bino. Baleda na biso mpe batindaki ba docteur, batindaki mpe banini ba makina mpona kosala examen. Na ba, na ba, na, nayoki balobi ke baconstruit mpe ba hospital bana bino kuna. Nayebi te soki bomonaki yango na information na bino ou bien bomonaki te. Nalingi loba bino kaka biso chinois jamais tokoki sala mabe mpona bino. Makambo oyo eza mpona nini? Na nga nabingaki moko aza na Guangzhou, ye aexpliquer na nga, omoni moto oyo balobaka anglais, bango bavandaka na Guangzhou, mosusu bakotaki na mokolo biso awa na Chine nano tokangi nzela te, bakoti mais balingi kosala examen te. Siko examen na Guangzhou eza te ke il faut ke ofuta bongo nsima osali nango. Bango balingaka te. Bango bakoti sikoyo bamoko babombi na hotel. Mpona nini? Après baleta na biso bayebi nango mpona parce que mutu moko africain moko akufaki, azwaki épidémie oyo, mais akufaki na hotel. Tankisa nano soki mutu oyo avanda na hotel, asalaki examen te, azotambola na ye, azosolo na ye na bango mpe balingaka kolata masque te, balingaka kolata masque te, bazotambola na bango, balingaka mpe groupe. Omoni Xiaobe na kote nini wana Guangzhou, kote mosusu baafricain baza ebele, balinga nyonso kokutana, kosolola. Bino nyonso boyebi mpona parce que liboso biso awa na Chine, épidémie eza déjà na kati ya control, esili déjà. Tika naloba mpenza esilaki mpenza. Sikoyo bamaladi oyo nyonso ekotaki lisusu ewuti libanda. Sikoyo bango bavandi na Guangzhou, mais bamoni vraiment santé eza grave te mpo na bango, balingaka kokende kosala examen te. Mpo na nini? Bango bakankisiki soki bake sala examen, soki bazwi maladi oyo, il faut ke bafuta bongo mpona kobongisa yango ou bien ndenge nini, nayebi makankisa na bango te. Sikoyo mais kuna na Guangzhou eza ofele, examen oyo eza ofele. Avant ke okoti oke sala ba examen, eza bina ofele, eza te ke il faut ke ofuta bongo nsima osali ba examen. Sikoyo kuna na Because we have de quoi frimer. We have Brassens, Brel and Ferré. We have bango balingi kocontrôler te. Sikoyo bahotel bakobanga te, bahotel babangi, balingi lisusu kokotisa africain te mpona mokolo oyo na Guangzhou à peu près déjà 120 itali eza déjà confirmé, baza déjà na doe Venise, baza déjà nango. Sikoyo bato mosusu nano basalaki te. C'est pourquoi sikoyo bato nyonso na Guangzhou bazobanga na bango, ata na nini na hotel bazobanga mpona kokotisa baafricain na bato ya na ndako. Oyebi ke na Guangzhou mpe bato mosusu basalaka mosala kuna, balue ba na ndako. Sikoyo bato bato ya na ndako mpe bazolinga kopesa lisusu na ndako ba africain te. C'est pourquoi bomonaki ndenge wana. Eza te ke biso bachinois tolingaka bino te, tolingaka bino mingi. Biso kutu toza na basoucis makasi na bino mpona parce que sans bino biso awa tokoki ezala vraiment mosala bien te. Bozosala mabe makasi ndenge bozomemena baafricain. Nazo expliquer bino, mama, eza te ke biso tozomemela baafricain, eza bango. Soki bakoti na Chine, ata oza chinois, ata oza japon, ata oza pays nini, soki okoti awa na Chine, baliboso il faut ya kocontrôler, oya kosala ba examen ya zoto na yo soki eza bien ou bien eza bien te. Après bakotisi yo 15 jours na quarantaine. Soki oza bien, bakobimisa yo, okovanda na kimia. Nabo nazala complice alibebi nanga moko masiya ye.